Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Nga ndeko na bino oyo bolandaka na bilili, napesi bino mbote na 5 continent nyonso. Napesi bino mbote na Yesu Christ ezala na bino na baaktivité na bino na kati ya mabota ma bino na bafoyer na bino nyonso. Napesi bino mbote mbote. Nga ndeko na bino oyo bolandaka Simon Poso Nzete Moselu Kata Kere Ngunduka. Ba faux compte bakuti bakufi, ba jaloux pe bakufi, tembesili lala lulala bulu yeke. Bandeko na ye ndenge nayebisaka bino mpe nazoba bino ke bandeko mpo na kosabone, parce que bino bacongolais na mpe na likambo moko nakoki koloba, bino bacongolais bolingaka te bandeko na bino bacongolais basasorti, parce que mpo na kosabone bandeko ozotala, mpo na kosabone fo bayebisa bino, parce que ngai naza kofungola bino miso. Bon, sikoyo mpo bosabone ebele ebele, bosoko misusu ngai natalaka kaka nasabonaka te. Est ce que osungi? Osungi te. Kotala otiali nga vie, mais tikala libela, parce que otika libela mpo ozwaka na parce que esala un plus. Po tomonaka bamboka misusu nde bandeko misusu nde bazo évolue te, bandeko misusu bazo évolue na ndenge wana. Omona eloko moko asali bo bato nyonso, bandeko nde nyonso basebi. Biso bato mosusu bazali pour, bamisusu bazali contre. Makambo ngo ebandi lelo te. Nayebi te so basala biso na mabele nini, so kaka mabele nini. Nayebi biso biso oza na mabele kila, parce que tokomprenaka te. Nga mpe na kosepela baoyo mpe bakotala bakosabo, ekosala bien te. Botali mpe bosabone, omoni teke esungi mpe bwa misusu. Omona atali alingaka kosabone te, mais namoni lokwa bolingaka mingi. Tala kaka lala lulala, biso balubaki na balubakini na nsi tokotonda ebele na kosabone na biso bato ya ria na baria. Mama na ngai ye, biso nyonso wana na bandeko na ngai oyo baboya na bango mabala, biso nyonso bokosabone. Toza na kati ya movuma na biso babibala bacélibataire, toza na kati ya movuma. Nayebi ke tokosabone ebele ndenge nalingelaka bino awa. Suka yango wana, nayebi ke déjà ndenge bosabone, merci na ndenge mpe bobanda kolike. Yambano yasi kolike eza ata ba 20 000 like ekosala ngawa. Mama lala lulala bulu yeke na bino nyonso na balubaki na balubaki na bariane. Yango wana bandeko, nalingi nabanda lisolo na ngai. Lisolo na ngai ya lelo ezali bandeko, ndeko na biso moko ya mobali bazalaki na kati ya ndako na mwasi na ye. Azalaki na bana misato na kati ya ndako. Bavandaki na mwasi wana ndenge kaka ezalaka, mwasi boboto, mobali mpe boboto. Basemeki ya bato bazalaki malamu vraiment. Oyo ezalaka teke bacontrôle basemeki, batekaki na libala na ti abima soki ya pembe mokakoswa. Bango mpe bazalaki na bango. Azalaki na basemeki moko, omoni basemeki mpe bazalaka mwa sa mouvement wana, bazangaka na bango, mais babanda kogérer kaka, parce que ayebaki kosola. Yango na bisa kosemeki, yeba kosola mpo bafungola yo. Yo soki olingi kosola bien te, yango basemeki na bino batelemelaka bino makasi te. Soki ozali mwasi ya malamu, bakotelemela yo te. Nde bazalaki na ndeko na biso ya mwasi wana, babandi kovanda, bavanda mpe bien, makambo nyonso bien. Mobali mpe akendaka ne mosala, mwasi mpe akendaka ne mosala. Baza vraiment vie familiale ezalaki bien vraiment makasi. Bandeko, nzoka ndenge banda kozala wana, makambo nyonso ebanda koleka bien, vie privée mpe na bango nyonso ezalaki bien. Nzoka mobali, ndeko na biso mobali wana abomba secret. Lala lulala, Héritier Watanabe, ya yo mbote. Yango wana oyo napiaka te, napesi yo soki okozozwi yango kaka. Bandeko, mama, makambo ebandi wana. Nzoka ndeko na biso mobali wana abima na libanda kala, bamasosa baremo, aboya kolala ye wana. Nzoka nde bavanda 30, tata wana nzoka soki ale bakei, nzoka akendaka soki kondima pele na ngambu kuna. Mama, makambo ngo elekaki na Chili Mazarin na mboka baka. Akenda kondima appel kuna na akenda kondima na appel. Ntango akozonga mpe na ndako, soso alupango. Mama, okoyeba mpe te soso akotaka. Biso nyonso tokotaka nzela moko. Soso akoti 18. Mama, yo kocontrôle bato basukola, baza batato akala wana, bavi akala na miyibi. Bato batekelaka savubu nini, batekelaka savubu nsima babi vie ozoluka nsima mpo tonga ndako na boma. Biso tozali bongo, bato bongo, bato bongo saka na bango. Mama, balie na 40 point, balie nani, belle sœur na biso na 40 point. Mama, mwana mobali wana abimaka, azongi lisusu ya lupango. Mama alatiki. Mama, soki otali elongi ya vie wana, yaya, olobaki ate mwana mwasi azokosela mobali ya bato makambo. Bilongo ezalaka lokola meme wana, oyo ezalaka ata bungisi mbongo, okondima te. Oyo bakoloba te, ye moto andi kokengela ye na kikoso bi te, bakosela elili na ye bilonga meme. Nzoka na kati kuna léopard. Lala lulala, tekele ebuma, mboka ekufi. Mama, makambo ebandi wana. Mama, tobandi makambo ebandi okende makambo. Mama, nzoka azalaka kuna, soki akei nzoka kuna na libanda, abota bana misato, abomba secret. Ma bana membre 3, mama moko kuteke kozala mwana équilibre misato. Mama, kafa libela te. Mama botele misato kafa libela. Mama nanga lala lulala bulu yeke. Depuis que musicien monene ya mboka na biso yo nde oyo aboyi etali nga na si na lobi. Oh, makambo nini wana mobali mpe ake kuna afutelaka mpe bana minerva mwana nzoka ye mwana mobali mwasi ayebaka mwana liboso aza na ndako nzoka mwana liboso aza libanda. Mama lala lulala mama nsuka bombi na bombi mama mwana na mpe azokola nzoka sikoyo mwana na akomaki sikoyo asisaki classe asalaki akomaki infirmier oyo ya libanda oyo ya kati kuna ndako azalaki sikoyo na université sikoyo mwana na oyo ya nini kuna akomi na chéri bakomi yo te mobali mpe akoma komonana koya ye sikoyo apresentaka nanu mobali yango na epai papa na bango te akomaki sikoyo kopresente mobali neti ke omoni ndenge ezalaki azomonana ne azoya parce que azoya azokende mais apresente nanu te ezalaki nene tumonana nanu esalamaki te oyebi ke mwana ngo mpe azalaki mwana moko azalaki mwa akoli mwa na mwa respect alingaki asala neti ke abimisa mobali na soki vraiment ekomi prêt makambo nyonso esalama pampapa bakomaki mpe komona keye mpa mobali ne mpe mbe mobali alobi a te makambo lokola ekomi opusana boye c'est mieux oyo akotona kopresente epai ya bapara alala lala lulala mbulu yeke mboka ekufi selo scram tata mpasa yo nde makambo ebandi wana mwana mwasi wana mpe azokende bazovanda na bango mpe bandeko azovanda na ye mpe bazokende mpe mwasi wana mpe andako ayebi ka mobali aza nani mobali aza na yebi mwasi ya libanda ayebi ke mobali aza na azalaka na mwasi na bana bana misato kuna mpe ayebi aza ye ayebi me oyo andako ayebi te mama mama na ngai aboti 3 libanda mama rsa libela mama na ngai kafe ekufa te ti ye moko akokufa kafe etikali lala lulala mama lubakini na baluba azalaki mpe lubakini mwasi mpe lubakini bango nyonso balubaki na balubakini bataria Mama mwana mobali wana mpe abiti ifu na présente nzoka mwana fiancé wana mwana wana azwaki nzoka fiancé wana mwana wana azwaki ya mama wana ya ndako mwana nani petit frère na ye nde fiancé mwana wana mama nanga mbongo lubala eza kaka pembeni mama moyekende mosika eza te cercle vicieux ezotourne mama babaluka na pembeni ezaka nango bien tobalanaka mpe bongo bapapa na biso babalanaka kaka mwana mama leki na mwana bo babalanaka ezalaka nango nga napuyaki na nga hey, mama beli avc na koyoka papa bandeko makambo ekomokende makambo ekomokende makambo ekomokende oh makambo nini ngo boye ote sikoyo il faut nga na se présenter epai nini nakolakisa yo ba grande sœur na parce que ye na mwasi wana ndako baza neti mwana papa kulutu na mwana papa leka bina kolakisa grande sœur na ngai esika azalaka ayeba ko déjà ake mpe kolakisa epai mama wana mama mbanda lala lulala bandeko likambo ekomi somo bandeko botika nanu nafanda likambo elekeli ngai nazwa ata lineti nanu makambo elekeli ngai mpo navandi mingi nalobi mingi likambo ya somo bandeko mbala moko mwana mobali wana mbala moko mwana mobali wana mama mbala moko mwana mobali wana pa ake mpe pa ya grande sœur na ya bi grande sœur tala mwasi na ngai e mwana yango kitoko e boye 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 problème eza te kasi soki bolingi bobala lokola nini ozobala na oyo ozalaka wapi alobi mpe ngai nazalaka na songolo pakala navandaka place boye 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 abi ah bon problème eza te mais soki makambo ndenge mobali ka ndenge zala soumise na mobali no bobo nzoko soloba na mwana mbanda mama lala lulala mboka ekufi emelia de mungongo yonde pampapa makambo ebandi wana oh makambo solo wana bavandi na bango sikoyo ndenge ezalaka ke ekomi neti pembeni na kopesa nini ya mbongo libala ti papa wana pe nini papa wana pe ayebisi ayebisi nani mwasi na ye mwasi na ye oh mwana bazoya a mpona basalama makambo ya libala tala batindeli biso deja ba papier boye mpo tobalana mama mama babomi ndoki batiki nganga mama oyo kawendaki ya mbote mama bato ba jipe etikalaki ekomaki lokola na bionda na kanda Mama pam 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 mwana mobali wana ndenge totinaka mikanda yake na ndenge na bala te atie mpe mbongo wana papa bango mpe kolamba kuna kolamba parce que siko famille mobali mpe ye na famille mwasi ezo mama babandi kolamba mpe wana ah nzoka siko papa wana ayebaki te ke garçon wana aza cousin na bango parce que omoni Ye ayebi baleki ya mwasi, mais mwana mobali wana atikali koyeba ye te, parce que mwana mobali yango abanda kovanda na province. Sikoyo ye ntango abanda ye leki na bango, eh, mwana papa leki moko azalaka na province, mais akokita Paris, mais ye atikali komona garçon wana te. Mais leki mwasi na ndako ayebi mwana mobali wana, mais ye mobali na ye ayebaki ete soki ayebaki elingi kozala ata malamu. Mama, bozala vigilant na makambo nyonso. Papa, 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 baye mpe balambi biloko, biloko nyonso elamba mifeti, bayaka te, baye papa mpe aye mpe te, bataki nzonzi mpe baye, bango mpe kotela bango baye na kinzonzi, papa mpe kotaki nzonzi mpe baye. Papa bombi secret, eh? Ke mwasi mwana azobala, mwasi mpe na ndako kuna ayebi te. Mwasi mpe alati malamu. O oh, ayebisi mobali abi: "Ah, nani azobala, tozokende, nani azobala, tozokende feti na ye." Yoka ye mobali ndenge arépondre: "O oh, nani ngo azobala?" Abi: "Ah, bokende, kasi ngai na kosi." Abi: "Ah bon, yo kokende o feti yango te?" Abi: "Ah, ngai na kokende nga feti yango te." Nzoka le même feti wana ka bango nyonso bazokende. Lala lulala, babomi ndoki, batiki nganga. Mama, eh. Elo mama, mawa. Mwasi mpe alati, mama asali suki, ase maquillage oyo ya kilo wana lokola badéfunte na biso bapongolo na baya tanti na beti, basere na biso banda kotia oyo ezalaka ko oboyo kotala ngai. Alati nani, alati talon yika munu, yika munu wana ko mama aza koningana ningana, oninga aza na ebale, tembe na tembe. Alati liputa la jupe ala bionda, maquillage, mama asali lokola akomo abimisi na nko. Omoni elamba, oyebi bino basi, boyebi bilambo ezaka ozobwaka na ko mpo bayeba suti osombi ya sika. Alateli modèle wana, kosekaseka, chicle na monoko, eloko pamba. Tokobalisa bango nyonso. Mobali sikoyo akosi lokola ya kokende te, nzoka ye azokende na ndenge nde mosusu. O nga na nga na makambo te, na kolanda bino ta prix re. Bamona mpe mobali abimi na ndenge, bango mpe bakei. Bandeko bakende, bavanda, ah, bavanda bopampapa. Bango mpe bango bayeki mwa retard, mwasi bayeki mwa retard, baya kotala bopan, mwana avandi, abimi, avandi. Oh, bango bayeki, eh, mwasi bayeki mwa retard, papa ayeki eh, si bakomosamba, basali mpe kinzonzi wana. Bamona mpe mwasi akombo ya boye, pa atala boye, mwana azopesa papa wana, azopesa papa enveloppe. Lala lulala, bulu yeke. Mama ya oyo nazobisa bino ke eza oyo te ke bayebisa yo, yo moko ozomona boye, bayi kopiaki mobali noki nini enveloppe. Mwasi ani soki ozocomprendre te, oh, enveloppe nini ngo bayi kopesa mobali na ngabo? Atala boye, papa na mwana telema, oyamba mwana na yo, eh? Mwana mobali wana mpe ayi koyamba mwasi na ye, abi te, nga nazomona makambo clair te. Yaya, lala lulala, mama, babomi ndoki, batiki nganga. Manda chante, mboka ekufi. Mama, ezwa yo, ezwa yo. Mama na ngai, papa wana alie de babord, abota trois libanda. Mama na nga kafa libela, mama na ngai. Eh, bandeko oyo oyokaka ko babomi nga, nazotala mama nakobika uto nakobika. Mwana mwasi wana asili mayele, mama, eh, na Dubai eningani, Dubai eningani. Nakokanisa abi ya poso yo ngabi bongo ko Dubai mpe eningani, eh, yo ngabi, eh, ndokwa bana. Mama, mwana mobali, mwasi wana atelemi, azotala naloba nini, nasala nini na bandeko nde batelemi. Oh, mais semeki suku azoya koloba, ye azoyamba mwana, mwana awuti wapi? Abi yaya, tosisi kaka ntango tosisi, naye kopesa mobali, nabendi mobali wana oyo oyo kosala, oh, bon, oyo oyo kosala nini awa? Abi mobali nanga oyo ozoyamba mwana nani? Kolinga te nasala désordre na feti awa. Oyo mwana ya nani? Ela lisolo lange elingo suka wana, nakata. Yoka nde bato badéclarer, nakata. Soki botiaka fo, soki bosabonner te, nazokata. Soki bosabonner te, nazokata lisolo. Soki s'abonner te, nazokata. Nakata te, nacontinuer kaka, eh. Nayokeli bino ma nasisa kaka. Bandeko, mama na nga, mwana mwasi wana mbaboka, soki olobi te na kosala dégâts na fete oyo, mwana nani na mwasi? Siko mwasi ya mwana ya mama na mwana ye abi, oh, kasi abini abi papa songolo, kasi yaka bazobenga te. Ela yaya, fete ye mobulu. Mwasi na ye mabe, alobi na koboma moto, akoboma moto na fete ya moto te. Moto aza na ye moto si nayebisa bino, mama, eloko nani bore, soki se bimi libanda, ezalaka so na garantie te. Soki mama o oh, Nga na sene biso ba vieux na biso kala bakoma na bango ba tireur moko. Yo ozomonaka vieux aliaka nguba, aliaka manioko, abetaka basifle na ndako. Keba na ba vieux wana batakala. Bato batekelaka Kasavubu nguba ntango ayaka na nini, na indépendance. Yo moni bango bata lelo. Mama mwasi wana, mama matata ebandi wana. Bato mpe babimisi, babimisi mwasi wana. Obongo yo kosala désordre ndenge nini? Baobenga so mama bokilo, bino toyei kobalela biso mwana makambo. Mama obina bato asongisongi na biso nde toza. Yo moto oyi kobala mama, tala ndoko tozotoka babote kuta ezotoka yo likolo ya koloba. Pema nano, melango eloko api. Mama na mbamoko asimika nzela, akei. Mobali avandi nie. Mwasi sikoyo, mwasi oyo ambana wana asa yebana ye abi wana bakizuwa na bi bongo. Ye aye kolanda mpo na nini? Ye mpe mwasi wana azoyeba teke aye kolanda ndenge nini. Sikoyo bango bazoloba o oh, babengi beau-frère, babi o oh, basileki babi o oh, nani semeki mi yo makambo nini osali oyo? Mais oyo oyo na abando expliquer te, na koexpliquer bino nsima. Eza makambo ezalaki, il faut na expliquer oyo ni aza nani. Ayebisi ba ayebisi sikoyo baleka mwasi: mwana na nga semeki, obotaka mokolo nini? Ela lala lulala, mboka ekufi. Bandeko, esalama yo obotaki mokolo nini? Otisi na bota o mwana songolo pakala na bana liboso te te. Mwana nga liboso oyo nde na obalisa yo 30 ans. Ela lala lulala, tekele buma, mboka ekufi. E mama, nana kondimela yo. Soleil wanga, yo moto oyambaka nyonso, yamba mayamba ye wa ye. Basemiki na babi oh, makambo ebandi obima, discussion ebandi obima kaka na fete wana. Oh. Mais sikoyo bango babi oh, mais mwana, ata mwana, mais oyo abali wana, oyo abali, oyo mwana mobali, mwana oyo abali, kasi semeki na yo nani nani, mwana nani, bapetit frère, bapetit, bapetit, bademi frère na biso, kasi mwana na ye, mwana oyo moto abali. Oh yaya, fete eyingani. Mwasi mpe aboyi na yabi, alingi kaka mobali. Mobali mpe alobi alingi kaka mwasi. Ela lala lulala bulu yeke. Bandeko, lisolo eza wana na kati wana. Deuxième épisode bokozwa yango nsima. Nasala bongo te, nasala bongo mama, nasala kaka bongo parce que bino mpe boboyi kos'abonner minga mpe na kokata bongo. Natika bino, bokoyoka yango épisode ya sika. Ah, nalongola lunettes nani mpo bomona bien. Nalobi nga mpe nazokata parce que nga nalobi mingi. Ntango nga nalobaka mpe ke bos'abonner, tos'abonner. Omoni sikoyo, bolike parce que yindi mwana mwasi wana abia koboya mobali na ye te, mobali mpe abia koboya mwasi na ye te. Papa atikali kaka boye yaya tititite. Baye feti mpe ekosila. Fete esilaki vraiment na mwa bamisusu bakemi bango bafete na bango fete. Mama wana, mama ya bana, abi ngai na kofete nange ezalaka nango, baza bandeko te. Ela mbonga libala ekoti bosakanaka. Mama ako mwasi mpe babiaki tembe na tembe. Eh, moto adefisaka bato loso, abandoko defisa loso epa bamama sese na bamama Kasavubu. Yo kosakana na basi wana. Papa, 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 mwana mwasi wana baye kokende, papa na mpe aye kokende na ndako. Papa mwasi aye mabe, abi il faut oyebisa ngai to libala eso ndenge kaka ozoya bo zwa biloko okende. Mobala expliquer yo mpo oyebisanga likambo kobota te na obotela nde bana kuna mpe bakomi désordre. Babi papa, tu n'es pas gentil. Oh, mais papa kokozala ne gentil te. Makambo ya bana etali bino te. Mama, makambo soki okotisaka makambo ya bana te. Soki boza na problème yo na mobali, kolinga kotiango na bana te. Ezala parce que lelo biso tokokoza te, mais bana bakotikaka na relation parce que eza kaka makila moko. Yo nde lobela mobali na kokóma te, kolinga te ke obanda koinitier bana na babêtises wana parce que bana baza kaka en famille. Nalobi te ke napuye oyo bamiso babo oh, nani ya Simon opuye polygamie. Napuye polygamie te parce que déjà sesalami. Yo koloba nde na mobali na ndenge nayebisaki abi oyo ya Simon koloba bongabi te parce que ekosika ekochanger nango te parce que bazoporte nkombo moko ya tata na ye, ya tata na bango. Yo nde loba na mobali na yo nde bozala na problème. Yo kozala na problème na bana te. Mama na kata relation bana na sikoyo bakomaki na système neti bayaka koluka bandeko na bango na mama na bimbalo akoya akosopela bango mai ya moto, akosala yango mélange na nini, na nini, na mungwa. Mama basopela mai ya moto na mungwa na mikolo oyo. Mais mundele akosa te, abengana bana wana. Ngai bifale pa obengana bana, bana na problème te. Yo nde sikoyo ozala na zuwa na mbanda na yo. Alobi mwasi mobali wana kokota wa te. Mobali asenga aexpliquer ye boye, alingi te. Bana mpe bakoti kota mama na bango: o papa, okosi mama mingi. Après 30 ans mobali abini na bakomona ndenge na koyebi bongo. Apres ye mpo mobali yango 30 ans ata moko te, misato wana deja okotisi kafe kuna. Moninga aliaka kafe, biso kafe ya ndenge nini? Mwana mobali wana, mwasi wana alingi koyoka te. Bandeko, ndenge eza boye, eza ye mwasi azosengaka divorce. Ngai ntango tozosololi na ye, ngai bi kokende na vitesse na divorce te. Eloko ezolakisaki nani aboyi yo eza nanu te. Oh, eloko nde ezolakisa yo nini eboyi aboyi yo? Yo nde sikoyo kotika bana, batikala bana na babio te, bakozala na relation na bango te. Bango baza nombre na bango misato, bango mpe misato na nde ngai bi te. Omoni déjà, yo nde moto ozolinga osala séparation, bana baza na problème te. Yo nde, bino bamama, bamama, soki boza na baproblème na bazuwa na bino, tika mobali azala. Bino na mobali no nde bozala na problème, botika bana na bonne relation. Lelo soki liwa, bana na bakoyokana na bango te. Yango wana, bandeko, nateyaki bino kaka wana. Mama, mobali aboyi, aboyi, ah, mwasi alingi ta koyoka te. Bandeko, lisolo esuki wana, parce que oyo ekoya yamba ya mibale nde nakoki kopesa bino mpo nayebisa bino ndenge esukaki. Mpo na lelo, lala lulala bulu yeke, babomi ndoki, batiki nganga, batalubaki na balubaki. Napesi bino nyonso mbote, mbote. Bokoyoka deuxième épisode mbala nsima. Ciao.